Bonjour bandeko na nga batali arrête Kilumbu Shembo TV napesi bino mbote na bato bazo encourager nga mpona masolo ba histoire vraie napesi bino mbote bo continuer toujours ba oyo mpe baza na masolo batindelaka ngai masolo wana ezalaka bien epesaka ekonseyaka motu motu soki alinga okende ata na mabe soki akanisi lisolo moko tobeta mpo akota na kati ya makambo wana te a partir ya masolo bato mpe bazalaka na chance ya ko garder vie na bango ya kobika. Bato mosusu boye soki ozobeta masolo ozoka bazo bazotonga eh, masolo wana lokuta lokuta wapi yo tikala kaka kolobaka ya lokuta me biso toyebi ke ezosunga population yo ndenge okontinue kaka eh, bafondaka na bango masolo masolo eza makambo esalemaka yo soki omoni okana okoyoka masolo na biso te okoka kotala biso bato tozobeta masolo Papa bloque biso lekaka na yo sotaka biso po masolo wana ezo sunga la plupart ya bato oloba lokuta ezala olobi ya fone kasi mutu nde acreaka te ata soki nde nafandi boye na cree lisolo eza mayele te yo siko cree ya yo cree ya yo bandeko naza na lisolo mosusu ya histoire vrai mawa mpe pasi pasi kaka mpo na ye moko bomoto alakisi pasi na ye bomoni mama alatie foto ne liboso wana aza na 86 ans mama alatie foto liboso wana lisolo na ye aza moto ya tanzanie oyo bato mosusu babengaka tanzania mama wana aza vierge Abeta magoda na mobali moko te depuis akola na ndenge akomi na 86 ans wana. Na na ndenge akoma na 86 wana abeta magoda na mutu te. 86 ans bakokunde kaka vierge ndenge wana ndenge Nzambe akelaka ye ndenge mpe akozonga. Mama wana na bujeunesse na ye alobi eh, azalaki na mboka na bango na Tanzanie. Bino moko boyebi ba pays na pays eza na ba coutume na bango pe village na village eza na ba coutume na coutume ya village na bango aza moto ya Tanzanie mpo mwana mwasi abala mwasi akoya na mobali te alingi yo na nzela boye il faut ba parents no balukela mobali na famille fulani oyo famille oyo tolingi mwana biso ya mobali abala mwana na biso mais ye alingaka yango te ke ba parents ne baponele mobali ndenge wana alingaka te bandeko nyonso babalabala bayela bango mibali ye sikoyo ndenge azalaki na mwa chance akokendaka na ville afongola misu alingaki te mpe atangaka classe na ye azalaki mpe na mbongo na ye bandolata kitoko fille ya fashion Alingaki te balukela ye mobali alobi ye moko akolukaka mobali oyo akobalaka ye mobali akosepelaka ne akobalaka ye mais sentiment na ya bomwasi ke alinga mobali eyela ye te mpe ezalaka te mibali nyonso babanda kolinga bandeki kaka koboya age ezo age eza kaka menace ezaka menace age ezopusana baya mwasi baya mobali ntango akomi jeune fille kokutana sikoyo na mobali moko boye akomi deja jeune fille eh? donc aza mpe na mbongo na bano ke mbongo na yango soki nalingi mobali mobali akosisela nga mbongo oyo to nakozwa deception ye na ide ne ezalaki na motu ke ndenge mibali mosusu basalaka basi batikaka basi na famille mpe batika basi moto apesi yo zemi akimi yo abanda komona ke ekoyela ye mpe Ekokomela ye pe ndenge wana na vie na ye. Mwana mwasi a decide abi nga nakobalaka te. Mibala kitoko, mibala mbongo bazoya jamais. Aye kokola mwa moke na nsima aye kokutana sikoyo na mobali moko boye oyo motema ne esepelaki na ye. Oyo motema na ye esepelaki na ye. Sikoyo soki mobali wana ameki kosenga ye basala tapotage omona akomisa ake na toilette kobima na toilette abe naye nazoka libumu pasi nakoka te nazonga epai na biso mibali nyonso banda kosala bango ndenge nsima mobali akimi kaka ndenge wana mpe na boya banda koluka mobali ya ye moko kopona mobali wana azala mbinga molai bogar bamandevu bafavori eh, mibali mpenza batelema alanda olinga mibali oyo eh, bilongi mabe te kaka mibali wana ya kitoko ya kitoko wana Mais akutanaka na bango te moko na baka kokutana nde moko wana abanda kosenge babeta mais ye abanda kolinga tapotage soki ekomi na ntango ata mobali asimbisimbi ye abi mobali abanda kokoma ti kote mabele na ye te soki amoni akoma okende asimbisimbi ye bo akimi toilette abandi kolela mama nakufi libumu donc atikalaka ndenge wana nde mpe bomoni ye mobali mpe mobali moko ta kosupporte ndenge wana Yango nde Mibali nyonso banda kokima ye, bazotika ye. Ye azalaki komona ke aza na mbongo, aza na ville, alingaki te bapara balukele mobali. Na ndenge mwasi wana aye kotikala ndenge wana, azomona mutu te. Sikoyo omoni bagarçon ba batonganaka na baquartier, e mwasi wana azalaka boye, mwasi mibali nyonso bakomaki kobanga ye. Azomona lisusu te ke mutu moko akotie su, akotie boye, azomona lisusu te, akopete boye. Afandi na ye mpe azosala babiloko na ye, babilanga, babusiness nde kaka ndenge wana. Ndenge obomoni age ne ekoli 86 a wana, mpo amesana nango te. Omoni nde mutu mpenza nde basentiment eyelaka mutu ye, sentiment na ekima, soki koluka, soki nini, na ndenge akotia 86 a wana, abanda kobanga ndenge nini mobali akobanda nano kosimba ye, ndenge nini mobali akokende kokota. Ayebaka ne mpo asa akola, ayebiki mwasi na mobali basalaka boye, ekendaka boye, ayebaki. Me ye moko sentiment na eyelaka ye te. Soki akomi na mobali, il faut akosa libumu mpasi. Après kokosa libumu mpasi, akokende sikoyo lisusu kokomela mobali wana akenga na boyi yo. Tala age na ye na 86 wana, azomona su mutu te, mobali moko te, mpe mifandeli na ye normal, mpo ayokaka ne mpe eloko te. Ayebi, abi nayebaki te soki eza maladi mpo na ngai to baloka ngai, nayebaki te, nayokaka sentiment to balobaka ya mwasi na mobali. Yango ndenge nakokisi age oyo, naza na ni koko ni mwana, nabota te. Eloko ya mobali, ndenge Nzambe asalaka, ndenge Nzambe asalaka ke mobali fo kota epa mwasi, ekota jamais. Ye mpenza aza lokola Maria oyo mama na Yesu, oyo mama na Yesu. Ye mpenza Maria mama na Yesu, mpo Maria mama na Yesu toyeba ndenge zemi na ye ekota te. Naolamba ke toyeba zemi ne ndenge ekota te, babalaka ye vierge, abota Yesu vierge. Nde mama wana abi bakobenge Maria aguta te. Maria akutaki kogute ntango bayaki kokóma na Joseph. Mais tala kaka, tala kaka ye mama na aguta te. Yango nde azosenga na bafille mosusu conseil: soki oza mwasi, komilakisaka te oza na mbongo. E ngai boye na boye, mbongo na ngai, nga na okobala mobali te. Mais conseil na eza na ntina te, mpo ye basentiment elaka ye te. Ezala alingaki mobali, alinga mobali te, soki mobali alingi osimba ye, bamibali baya kobala ye, maso wana aboya. Tala na 86 bokondi bango mpenza 86 mwasi wana ndenge aza na aza vierge. Ye moko papa mokili akobenga ye, mokolo Nzambe akobenga azonga na mabele, akozonga, akozonga, akozonga ndenge Nzambe akelaka ye. Na banzi mwasi wana, bandeko bopesaka na commentaire, aokende lola mpo ayebi nde mibali te, asala ne mpe kindumba te, ayebi nde mibali te. Na banzi ye akokende kozonga, akozonga kaka ndenge wana. Ye mpenza akokufa kitoko, akozonga mpenza ndenge babotaka ye, ndenge bakelaka ye. Ayebi Eva kutu ayebaka sexe ya mobali, Marie kutu ayaka koyeba sexe ya mobali après kobota Yezu, akoyeba ya Joseph, mais mama na ayeba te. Sikoyo tokobenga nani? Maria. Ok, bokotakota, bomi abonner na Red Kilumbushembo TV. Masolo eza kitoko. Wow, nikolo kaka ba vraie histoire. Soki oboyi, kela mokili na yo, sala mokili na yo. Soki oyo olingi oyo bahistoire ene eza ya lokutami na histoire na beti na bahistoire nazobeta, ezosunga bato baya mwasi, baya mobali, oyo akozala mwa histoire moko esalela ye to esalela moninga to ya mboka moko, bobwakela nga yango, nabeta ndenge babetelaki nga mpe mama ya 86 ans oyo. Nabeta yango, ekosunga peuple, ekosunga mutu moko, ekosunga peuple. Ok, merci beaucoup, je vous love. Masolo se masolo, mikolo bokotaka, bomi abonner bayo.